Manipule nga yongola nga de gauche à droite yo na nga melata yango fulata mopepe baisser avance cher azomeme pende fungola robinet mai epima na pression otie pandi na le pilipili moke change kuda furia kodefisa te makila ya bolingo na ngai epai ya moto mosusu mpo nga na yo toza kopesa nge moko donne universere ya bolingo. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Merci, chers internautes, vous qui nous suivez de partout à travers le monde. Dans le cadre de votre émission Les News des Stars, les Loginette Mwaka, la cadette de la presse congolaise, ayambeli bino lisusu pour la deuxième fois. Rice Matadien, oyo bato nyonso bayebi, Rice a évolué na groupe ya Ferre Gola. Les Loginette Mwaka préféré beta masolo etali Rice Matadien na groupe ya Ferre Gola. Josie deux nuances, Rice Boni. Ouais, ça va très bien la cadette, donc rien à dire, comme ba français balobaka toujours ça bien dans le miel quoi, donc kitoko. Namona okala mais esengo omona osu lelo. Ya solo hein. Taka émission na so news des stars. Na so na moni boye nayebaka poto deja eninganaka. Vraiment. Eh, ba chic mbelani ba mambo na loba motema sœur na nga fifi donc eh, ba mbote ebele esika baza toza wana tosolola nayebi ke oyeli biso mambo ya bien et ba question ya bien oyo nga mpe na répondre mpo bato ya poto ba comprendre mpo bino nde boka lokola pont entre biso na bango si. Boni mouvement bokomi na côté ni niveau ni bokomi. Normalement toka na studio, to na studio to travailler, to travailler, dit to travailler ma cheval na rep na studio bon bandole et tout. Donc ça évolue très très bien. Et nazo assurer bana poto ke na mambo bien ezali mono moto mbalo bani mingi te. Bomona na panzi ko ba ke no maloba eza ya bango. Mais boulot nde ya ba côté. Donc wana mo vocal wana wa panzi ko ça moi bien. O rappeler bato balingaka Rice Matadien na groupe ya Ferre Gola. Vocal wana, vocal eluka ba problème oyo eza nga benga porte bonheur. Source ya bonheur na ngai. Bolingo na ngai olelisi nga mingi na butu du soleil olelisi nga mingi na pleurer apetya balofe na ngai yaka mingi mingi na butu ale fungola na tala obomeli bila nini chéri fungola na mona olateli nga nini na rosi nabwaki mai na bilanga ekomi na ntango kobuka ekomeli jino kosabama na problème chéri fungola na tala obomeli nga nini bebe fungola na mona olateli nga nini bebe alela esika ebomaka bato bebe alelaka lilele bebe alela tika na se po bana poto na bike ba deja osepela. Ok, basepeli deja wana moni olima mingi depuis Luanda sepeli ntango amoni Rice Matadien pourquoi pas na nzambe ya Givenchy Dadi Machuda na kati ya Luanda babi azwi abonnement na avion te Dadi Machuda kwenda futuka donc mwana moko bien mutu moko bien Rice Matadien lelo Ginette Mora yesu kotuna Rice Matadien. Rice Matadien est-ce que ozwi nzembo? Nzembo ah bana poto bayebi ke Rice Matadien moto moko aye na te osenene ngai naya mpona mamu na nga mosusu epa pembe na moto yambo nayela mama banzembo te omoni biso nzembo soki lelo esoriki ye gloire à Dieu mais lokola chance wana nanu to opportunité wana nanu eye te nzembo eza na te. Donc dans un premier temps vrai dire bana poto bana partout na monde mpona chanson tobosana nzembo eza te mais chance eza na basolo foko moto bafungola motema azopesa petit na ye Matadien na ba niveau moko élevé po omoni babi la musique est l'art de combiner le son d'une manière agréable à l'oreille. Biso tosala la musique okomona bapesi yo morceau moko ya mosusu ya 30 secondes oningisela yango mokili epa na biso ezalaka bongo. Nzembo eza nango biloko ba 7 minutes 8 minutes 6 minutes ba timing wana toyebi mais biso tosala makambo selo ba opportunité baopesa yango ozomona ebele mpe basusu banzembo eleki nango inaperçu moto ya Bosco ayebi ba petit na ye baka fort après ça système de jeu moko boye nde bango babandi makambo moke non chaque album bapesa ba musicien te ye eza te ke oyo album ba musicien non album na ye mais aponi biso mwa 3 4 Nesi nani aponi kuna apesi nzembo? Ya échappé azwi nzembo, ya aussi Gigol azwi nzembo et Marc Aouz et puis Nicolas, 4 personnes et album oyo ekoya bapesi banzembo oyo baumeli na ye. Non, eza même pas, même pas. Eyaka nde chance ya motu nde sourire. Eza nango likambo ya ancienneté te. Non, non, non. Chance te, mpo bakerisa na malchance. Naza na malchance te. Eza nde Nzambe babi l'homme propre qui dispose. Moni toza boye, makambo oyo tosalaka lobi, Nzambe moto ayebi yango. Ntango moni moto yambo alamuki, aloti, atali gauche, droite, abi te, échappé Nicolas Marcos Guy. C'est parce que vision na ye etindi asala bongo. Et puis ye aza motu moko mwa un modèle moko mwa compliqué. Ntango asali bongo, ayebi ntina bomona résultat nango. E ya mbalo ekoya wana, biso ntango tokozwa soki eza soma mosusu lisusu. Ok. C'est ça. Ok, merci Ris Matadien. Makambo ozoloba oyo, namoni Jesus asala plaisir na bato balingaka yo. Namoni Rodan Mabeka mpe nalingaka yo. Pourquoi pas ve na nga mpe oyo alandaka landaka Ris Matadien, hein, oyo abaki Ginette Mora Alain Sikiti. Donc oyo amesana kolanda toujours Ris Matadien. Ris Matadien, babi mikolo ebouge kini, Shikito azongi na groupe na bino ya G7. Oh, kozonga Shikito ebouge kini? Yango nde bouge kini. Na ndenge babi nini? Nyonso bokomi mal à l'aise. Mal à l'aise? Atie bino Comment? mpo babino bolobaka atie bino pandi likolo. Nani atie bato pandi likolo? Shikito aboyi bino tout. Oyo nasiki boye, totika mama mosusu bolobaka. Soki ezaki ya kotia bato pandi likolo, famille tiela nanu bato bamusicien esika azali na orchestre na ye to esika ngo asala mouvement. Non, et pourquoi azongi? Mpona nini? Esali nini? Te, mais babisaki nde azonga mpo ya kotia bino mpe. Nani ayebisaki azonga? Ta mosusu Ferre Gola. Ah. Donc azongi na volonté na ye moko. Te, nga na tuna, nani ayebisi azonga? Ozali ntango Ferre Gola, donc ozosuppose ke Ferre Gola akoyebisi azonga? Mpo wanaki enfant chéri ya Ferre Gola, biso nyonso toyebaki yango. Te, kolandaka makambo wana te. Epai na biso mambo bafan chéri ezalaka te, bakosa te, ezalaka te. Ezalaka te ke oyo wana pena mwana pena ya boye, ezalaka te. Biso ete ya fan chéri ezalaka te. Moto yamba asalaka mosala na ye ndenge etindelaka asala, alingaka bamisene nyonso ame mpe l'égalité. E masa na nga wana, ata masa, c'est un collègue, soki azalaki danse. Wana bave na bino, baene na bino, mwa respect masa no te. Ene na- Na biso. Ene na- Ve na bino na kati ya mouvement. Talanga bien ko. Oris na omono farafara. Ene ya nani? Ya bino bato, bino ye azalaki déjà, mais abeti mwa tour, azongi mpo eza ndako ya père na ye. Te, abeti to takendaki nde asala makambo. Esimbi te. Esali nini? Nazotuna nde yo soki esimbi te yango. Otunanga mpona nini? Yo moko oyebi ke esimbi te. Soso tunanga ndenge nilaka de. Esematele, donc azongi na ye. Tobeta masolo mosusu. Omoni wana aza mwana mai. Mais aza mpe motu na bino, hein, aza mpe na kati ya mouvement. Et puis aza mpe ye mpe mosu babi, surtout ye mpe bapesi ye mama champ. Mambo ya lokuta na kolanda yango te. Natangeli 4 personnes bazwi nzembo, natangi nkombo na ye. Donc ye azwi na eloko? Nayebi te, ngai natangi nkombo na ye te. Esi nga na otuna nde yo, parce que nga naza na yo mpo nayeba na bino. Natuna bato mosusu te, natuna Mark Auti, me natuni nga naza na yo, azwi nzembo to azwi Échappé, te? Guy Nicolas Makaus, bato basigne batitre. 4 chant. Ese natangi kombo Matadien, natangi kombo ya Jenny Atula to Mao? Otangi mpe Shikito te, me nazomona kwa Natangi mpe kombo ya Shikito, Shikito bino te. bashikito. Olingi natanga kombo ya Shikito? Bon, natangi mpe kombo ya Mais Shikito te. bino bolingi mpe Shikito te, ndenge ayesepelisi bino te. Tolinga ye te, koma aza masa na biso, aza frère Te, na na biso, moto apporte un esepelisi pierre. bino te. Oyo esepelisa biso te, po moninga nga nalinga babon pembe na ngai. Nga soki moto aza aosala mosala malamu, nalinga bo, mpo nayebi ke apport na ye na orchestre ekotinda nga mpe na améliorer na makambo moko kote moko boye. Moi, j'aime les bosseurs. Soki réellement aza bosseur ndenge nga nayebelaka ye, ndenge aye azaka wana, tokotravaille bino mo bocomprendre. Album eza, et puis nakosouhaite ayemba, bomona niveau bamusicien ya moto ya bakosala makambo po biso toza Makasi mpo Shikito ayembaka. Nabia Ris Matadi ozoswana lelo e mosusu ozocomprendre te. Bana po te bayebi, hein? La Ris cadette. Matadi aleki. Eh, non, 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 nalobi teke naleki. Nga na moto bapolémique Nalobi te. te aleki mokoma moto, natuni aleki nani oyo na koyemba. Naleki nani na oyemba te. Biso nyonso tozoyekola pa moto aloyembo, Nzambe aloyembo Justin. Biso tu tozo apprendre. So ezalaki nayebaki mosu na ngai, nasala mpe orchestre na ngai, mais lokwa nayebi te, omona aza pembe na moto, moto aza na makambo. Bongo wana mposa bapesa bango nzembo to kaka mposa oyekola na yo kaka? Nalobi teke nana mposa bapesanga nzembo te. Nabi soki esourire, bapesi yo, kozwa na yo. Soki esourire eye, gloire à Dieu. Mais dans un premier temps, lokole Kotama api. Musique etambola na mawa te. Musique eza monde esprit. Musique ya mawa ezala so moto babeta musique ya mawa, osala eloko moko te. Yango moni ebele babeta bamusike ya mawa te, yango batepatepatepatepa. Biso tobeta musique ya mawa te. Tobeta mpe musique ya soni te. Musique eza tia otie mutu bakati toleki. Biso yaka bongo, vitesse Bobanga na so pouvoir. Bobanga pe te. Tozobanga eloko moko te, tobanga eloko moko te. Mwana mai ya ye akendaki, asali makambo esimbi te, azongi réintégrer orchestre na ye, asolaki na patron na ye, moto ya mobos na biso. Et déjà papa ntango afungoli motema, biso bana automatiquement ayi tofungola yango, toyambe à cœur ouvert. Bobangaki na Personnellement, otya bino ngai- pandi likolo, bobika ayaka kutu wana choix te. Ngai moto ozomona boye, nayebi Shikito bien. Banda mso bino bomonake boye, ngai navanda na ye banda bamatadi. Andeko na ngai nano ya Chabola Matadi. Banda c'est un frère à moi. C'est un frère à moi depuis Matadi et gloire à Dieu toyeki nte okuta na orchestre moko. To nakutaka ye déjà mpo nga nakuta bango. Bango baki basali makambo na bango ti omoni azongi, baza ebele baolinga bazonga e bazonga pamba te, bazonga parce que bamoni ke non, makambo mpe eza kaka epi komotomba masolo ba niveau moko. Mosusu bazonga te. Toza oyo mpa kozonga so na oyebisa mpo nga nasolaka na bango, mais tokoloba te, eza tele bavie ya bana bato bisika bazali. Nayebi teke baotelengana bana bango bien, bana bango bien, mais baka na mposa bazonga na cadette. Mpona biso kuna seke epa na bino kuna seke makambo bien non ristolo, makambo eza ya solo. Seke bino kuna mpa na bino seke vie eza, bato bazokende bakei malgré abeti ba année libanda, mandika azonga, seke kuna vie eza. Eza kaka vie te, vie eza nango partout, vie eza partout. Tomona bato ebele, bato ba pétrole, bato bakwado, bato bateka bamai, bazwaka vie. Yebaka nde kosaisir baopportunité oyo ezokomela bavie na ngai. Ya lembe ya mayebi mwana Genève, ya lembe ya l'homme selon les aspects. Donc nayebi nde nakoloba te, la cadette, nayebi naloba te. Mwana ma ye aza bienvenu, surtout toyembaki ya cœur ouvert et toza ne tobandi déjà batravail sa bane bascience na rêve. Et gloire à Dieu, soki Nzambe asori asali bachance e mosusu akoyemba mpe na album na biso. Qu'est ce que j'avais dit? Et biso tout tozoyemba donc to travaille moto, rien à voir avec Chikito, rien à voir. Moto abulele fo te, moto abulele mpe mabe te, rien à voir. Ntango bobulele mabe, mais Chikito déjà ye lokola papa déjà ayambaki ye, ata o Jenny alobi o ata. Mama Chikito nde yango nde etya bino nde trouble. Babi bino nyonso bokomi bokomobangabanga. Est ce que Ferre epatiaka nga kontaka nga? Est ce que lepe nga so nakie mpe nasali bozoba na kozonga so Ferre andimanga? Ferre akontenga te, moto mpe akontenga te. Bapetie sheta oyo pasi na biso yango bazalaka na ye natana soki no chabwala mamusa mambo oloba to ya TV. Chabwala sundeni se okoni amoni bino bino kaka boye, bino kaka boye. Moni bakongo wa te, toke esuba mosusu, luka su mosusu. Fils ya Metiola aza nani? Amukongo. Ah, kende kuna obetela baminase moko ndima te. Ntango obeti, ntango olobi mo chabwala, ntango otida ya chabwala. Chabwala, cela veut dire vie na ngai muteke, ngai nanga muteke te, muteke. Chabwala te papa, biso to bayo ntango obi chabwala eke mwana mboka. Kasi nabi chabola parce que ngai na mokongo, nayebi ke chabola eza biloko na so bakongo. Ntango nayebi ka ve na Ferre Gola lokwa aza mokongo, yango azwi bino tu bakongo. Baoyo bazalaka na baoyo bakenda na baoyo bazoya, bakongo kaka te baza kuna. Biso tosalaka mélange, ezaka nde naoloba par rapport a ndenge nalingelaka père na ngai. So mpe yambi Shikito, mpo yambi Shikito, mpo Shikito mpo mokongo. Bon, to na groupe wana tolobaka te, to na groupe Ferre Gola te, tozobaka. Otangaka mao te mpo wani nde biter biter mao oyo abeta beta bango na ntango babandaki babeti vocal pa nzoto na mao, otangaki te mpo mao mpa mokongo te. Ah, mokongo te. Bon, c'est mao vrai chanteur. Ah, merci. Ok, Rise Matadi, nayebi question naza na yo, navandaka ya kokanga kana te, nasekaka toujours mpo nazalaka na pembeni na Rise Matadi. Lelo Rise Matadi tobeta 10 ans ya anniversaire na bino. Bana poto bakoyoka yango kaka bayokonga mpe. Jusque là nayebi no date te, nana fixe toujours te ke oyo tokofete, mais ezali de cette année, faut fêter, obligé, on va fêter, on va fêter, c'est normal. C'est moto ya le padre qui va fêter. Donc bino te kai. Ye moto akofete 10 ans, y compris na orchestre na ye. Biso soki tozalaka bapeti nde na nsima na ye, mais source ya makambo eza nano to base eza nano ye moko le padre, parce que komona jet set eza nano soki totala automatiquement bozomona no juste nuance. Biso toyaka bato moko, toyaka bacomplémentaire kaka. Soki ozala so boki kingani mpe kuna ofete ane na ye, bino mpe bozwi mo fete mpo naka nayoka mpe ide yango te. Ntango ide moko ebimi na te, nazotuna nga otanga bakomba bato, nazotuna kaka bozalaka kaka bongo so boyoki bolandi, boyoki bolandi. Osemona moto abotama date songolo pakala lokola anniversaire ya motu moko ezali anile date na ye wana parce que eloko moko ezalaki. Ozalaka kaka bongo. Nayebi te, biso tobanda makambo kala, banda 11e mois si je me trompe pas, banda ba novembre afa toke bakenya, après juste après bangola tobanda déjà koloba mo ba 10e année na biso. Tozoluka ku date totya na salle mwa gaya tosala ngo, mais jusque là totalatala, tolukaluka kaka. Tolingai tosisa studio, tolakaki plan na biso comme ça tofixe date. Donc bofete so bosisi mamoto ya studio. Lobi teke so tosisi nga te na moto yango question na nga. Mais ozalaka na bango, ozalaka na vie na yo, selon boule ke selon idéologie bosala ndenge nini so bosisi studio, bolance plan, après bofete? Ndenge babule ezokende, totala yango esalama bongo. Donc kala te akopesa jour ndenge no totya date boboye, tokale date boboye, tofete anniversaire 10e année na biso. Matadi, nga na tuni, bozela bosilisa et puis bofete, oui ou non? Tokofixe date kala te. Soki ekozala après to avant, gloire à Dieu, mais kala te tokofixe date. Napesi nao date te. Ebongo so toboya largue album lobi to tokolargue album? Bino bosisi studio te? Bolargue esili te. Bokofixe yango lobi te parce que bosisi studio te. Esila, la cadette, esila, ezosila. Makambo eza déjà kitoko. Moto ozosola ne déjà beti baplan moko boye nana biso ya kindoki. Naboyi. Nakoyiba te. Yo dene mosala nanga émission sanga riso oyiba bavocal boyeboye. Oyebi bana matete, bana kingabo, soki bakongo nayiba, nalingi susu te parce que naolakisa bato. Lesko baoyiba su te, bacomprendre ke eza yo, baoyiba te. Te, na bacomprendre te, bacomprendre na album. Donc bavanda bango kaka calme, bazela. Bana poto, bana monde entier, globe terrestre en général, nalela bango fort e naosala mamwa bien mpona bango. Bango bayebiki na décevoir bango te, mpo biso ezalaka une flamme papa. Tosala makambo mpona bana na biso, mpona venir. Tosala mpona baventure te. C'est-à-dire baosala makambo mpona venir te. Ok, topesa su merci na Patrick Kimwanga kotoza kuna, bambote ekomela yo. Lelo Rice Matadi etali nango orchestre na bino te, mais lokola Ferre Gola pale kaka na nzela Quartier Latin, mais kana kotuna ta mosusu motuna ota mosusu yo mpo koyeba opesa nge yano, parce que jusque là nana motu na kotuna no question oyo te. Quartier Latin ezofete anniversaire nango babi 30 ans, je crois 30 ans. Balobi eza na musicien moko aki na Quartier Latin oyo bima ya monene nde akoloba ye nde azosélectionne bato oyo bakoya na fête. Oyo ayokanaka na ye te akoya na fête te. Sikoyo nazotuna kota Ferre Gola. Ferre Gola mpe aza invité na 30 ans wana? Po bino boza bapeti na ye, fo boyeba, boza bachabwala, fo boyeba te. La cadette, j'ai pas bien compris. Olobi eza na musicien moko ya Quartier Latin asala liste? Nabi azalaki na Quartier Latin, malongwa déjà. Ok, alongwa, asala mpe orchestre na ya monene. Nde tozosala liste ya bato oyo bakoya, oyo bakoya, bakozala invité na jour. Bamusicien kaka na baleader mpe akoma mpe leader aleka na Quartier Latin. Soki ye ayokanaka na ye te, akoya te. Nayebi te so eza ya solo. Natuna nde yo opesa so baprécision. Nayebi te, nga vraiment nayebi te so nakoloba nini. Question moni, question na pose ngai, bavie na ngai lokola bayama doda jumu, yama dada jumu, vie na ngai yama dada jumu, yama doda jumu, Papson ayebi makambo. Donc nayebi te soki akobenga bamusicien ya Quartier na te baya fête to ye moto akosala liste ya bainvité oyo bakoya quartier jour yango anniversaire ya Quartier Latin. C'est bon, bien. Moi, mon patron azala musicien Quartier Latin te. Non, atikala jamais kozala musicien Quartier Latin. Preuve ane, musicien Quartier Latin ebimisa Ferre Gola te. Patron na ngai asigna nde contrat na vie na ekwata koraman mopao. Ezalaki mpona dele nango moko esongolo pakala bakatele tuku bianza. Asali makambo mpe aleki, asalama mpona venir ya bana na ye mpe aleka. Azalaka misa Quartier Latin te. Bamisa Quartier Latin baza, boyebi bango, bavie nanga baerik tuti baza mpe ya sono vie nanga babia ndomba shokolo, bavie nanga ebele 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 ebele. Ferre Gola azala misa Quartier Latin te. Ya signa contrat na prêtre, grand prêtre Kwata Koraman mopao. Azalaki mpe na kati ya orchestre. Totuni moto wana azosélectionne, est ce que akosélectionne mpe ye? Ye moto wana azosélectionne, asignaka contrat, azwaka mbongo ya contrat keno obete mpa nanga pendant délai boye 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 boye, songolo pakala bakatele mbongo na signa o. Nayebi te, otuna nde mpe yo. Merci. Lokola asinya te. Donc akoinvite baningani oyo bazalaki na bango kuna, entre bango bakebeta ndula na Ferre Gola azala misa Quartier Latin te. Ferre Gola. Soki olobi ndeke grand prêtre Werrason asala anniversaire, banke musicien moko boye songolo pakala alobi wana nde na ondima. Ferre Gola. Akokende te. Soki lelo Ferre Gola akokende Quartier Latin, fo azala invité na vie ne Kofi Olomide, le grand prêtre Koraman, Quadra Koraman. Ye nde fo invité, aoya bavandi bamisa Quartier Latin, babeta ndule, baotala ainvité ke baotobeta ne nzembo moko tita nzembo moko eza susu nini, Cobetox ayemba na vie na ye, vie na invité. Eza créé baproblème ebele. Ecréé problème na ndenge? Bon, Mama na chanson. Asali clip te? Mama na chanson. Asali clip te pona? Mama na chanson, kota boîte, tuna kino. Nakota boîte, mais na clip ye aza te. Mais aza na studio ti to na studio to travaille. Mais bon, ntango anoki esala, anoki esala nini wana, ntango anokota kuna ke kosala na studio po ayemba? Asalango kala. Mais ntango ondimi déjà kosala featuring na motu, ondimi babenga yo akoyemba, mais faut disposer ntango nango mpona jour ya clip. La cadette, mbwaka na makolo boni? Te, ana makolo kati. Ala na nzela boni? Ka moko. Merci. Natuni question. Ferre Gola, mbwa wana mpe ndenge aza bongo, aza kaka 4 makolo nzela moko. Ferre Gola, ntango amonaki ke akosala clip wana te, mais pourquoi ndimaki koyemba? Parce que beke akozala na temps te nini wana po beke clip bali kobengana tike, clip ezala jour boye, clip ezala. Okoloba na nga te, vive na nga Papson Jumo ya Papson Jumo. Okoloba na nga te ke non, ntango tokotaka studio, tokotiaka bachant, toaregistraka mbala moko, tosalaka clip. Non, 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 ezalaka bongo te. Moto akosala nzembo lelo, après 6 mois to 10 mois aye kosala clip. Ebongo soki arrive ke non, le temps ozolinga oréalise clip, non, ke non, moto moko songo par rapport osani ke non, aza indisponible, kaza occupé. Alobaki ye nde aboyaki na ye parce que bayokanaki te. Ah, bayokana ndenge nini? Bayokana ndenge nini? Mon patron n'a jamais refusé. Nano akoboya fosano jamais. fongola ngo Alinga makambo mosala ne makasi, aboya jamais. Eza nde contre-temps par rapport à makambo ne mpe azala nango. Lui aussi, c'est un patron. Koffi Olomide, c'est un patron. Ferre Gola aussi, c'est un patron. Donc mona moto asala baparticularité na ye. Soki Ferre Gola apesaki emploi du temps na ye ke non, boye boye boye, ke moto pardon, le vieux nanga kwata pa apesi ye temps na ye ke non, esimbi te. Eza nango na ndenge mwana normal, eza te na ndenge mabe bakomi soso polémique. Non, oloba nanga te, bafeaturing nyonso basala nango clip, rien. Ayemba na Singila, Singila, si je me trompe pas, basala mo mpe clip te parce que temps na ye nde ezalaki te. Ayemba na bato ebele, namona jamais Singila alelaki ono ou soit makambo mpe toloba biso. Vieux nanga biso mpe kwata kona mwana ayebi mpe yango te. Ayebi yango. Ayebi yango te. Ayebi yango parce que aregretter mpe mingi, abetaki. Aregretter pa non, nga mpo mona émission na regretter. Oui, aregrettaki, alobi non te, ezalaka te. Ferre Gola bokosala nde clip po bayokanaki te, ipare alitiaki afongola te makambo. Angélique et mama na cha. Mama na cha, mais Ferre Gola aboni osala clip, abike te, bayokanaki te, donc osala clip te. Donc ye mpe mwana eloko oza tyaboya na ye, olobike okoti mamobi te, alaki na tan te pa patron na ndenge ne. Mais tant que oza patron, omoni ke na mutu wana ekosimba te na kosala clip wana te, toyokani te, mais ezala ouvert, papa. Basere na nga lokola bala patron na bayebi makambo oyo. Mwasi ya pembe, la patron nayebi, donc ayebi ke moto ya mondenge aza na atikala koraisonner mabe jamais mpona vene kwata koraman, atikala kozwa bayida mabe jamais. Ezaka temps nde permeta te. Ya dada ayebi yango. Ah, mon vieux, ya dada, le vieux Berado, prince de Zamunda, mon vieux ya Chirigola, Orligola, bayebi eloko ya te. 10e année na biso ya kala te, totya date na biso, tofêter 10e te année. 10e année nano wana tofixe te, toyebi te, tobisa yango avant to après studio, après bachamp wa toyebi te. Rice Matadien, merci parce que toyaki na mposa maya koloba mingi te. Ndenge na pesi ozwa précision oyo mambo etali Rice Matadien na orchestre na bango ya Josi de Nios. Tomokoma na suka vraiment émission, moment de la fin. Na bafanatique na oyo balingaka ya partout, namoni Karine Ekidiense Adebayor, mwasi ya molai mbinga, pourquoi pas na Julio Ngomba, motema ya Wivine Katanda mpena bango te, baza kuna balingaka Rice Matadien. Nasala kaka mpona plaisir na bino. Pourquoi pas na Desi Matutu mpena, nasala kaka mpona plaisir na bino. Ya bino Rice Matadien mpo aloba makambo etali ya ye moko te, etali ya ye moko. Lelo Ginette moko apa tuni Rice Matadien bamituna bolobaki, natuni bino. Merci mpena na bato nyonso oyo bakosoutenir mosala oyo, balemba te, bakocontinue toujours mpe nanga Vincent Humberto na mama Jeannette, bolemba te, bosoutenir mwana ya mokie oyo mpena tie motu na kati ya bamikolo. Donc naokota, naopanza, naoleka un site moko ya bien, hein? La Voix du Peuple, site moko ya propre, La Voix du Peuple, baimage ya solo, mambo batitre ya solo. Donc awa namoni déjà 27 Ulyse, mon boss, pourquoi mara madame Choco Frappa etovota ye mokolo ya yambo na tour ya liboso. Donc madame na bébé précieuse, boumela mpo tosepela toujours na bino. Rice Matadien, bato nyonso balingaka Rice Matadien baza ebele, bafan na yo donc baza na monde entier, baza ebele balingaka Rice Matadien. Mwa liloba na bango balingaka yo. Ouais, ce que je pourrais dire, c'est que non, on est là, nous sommes en plein en train de travailler et nous sommes vraiment concentrés. C'est des natomoni, moto ya mbasi alobaki yango, koloba eza ya bango, mosala nde ya bakoto. Donc on est en train de travailler au studio, donc mingi akoloba eza kaka non, bazala calme, mambo ya bien eza. Et la personne oyo bosola nde na minute oyo bomona na télé na bino, bana Poto, bana Canada, bana partout na monde, akoassurer bino kaka ke non, epa na échec ezalaka te. Tozalaka mpe toujours ka la tête non la queue. Donc bocomprendre, bocomprendre, toza combler mosala na biso, totravaille à cheval na répétition na studio et vous ne serez jamais déçus. Boyebi nde nasepelisaka, nde tomesana kosepesana, nde mokili esepelaka. Donc pour comprendre de combien, de à quoi il est capable, mon patron, mon boss que j'aime bien, Ferre Gola moto yambo. Niveau azo valoriser biso ba petit na, niveau azo orienter biso ba petit na po et biso ezalaka boye, ezalaka eloko mwa montant tomataka na tokita te. Au moment où je vous parle, nauti déjà enregistré deux ou trois solos vocaux et j'ai pas chanté, mais je plairais. Hein, pour moi, le la vérité. La fois passée, c'était le bébé qui avait pleuré. Bébé, là, bébé. Et maintenant, cette fois-ci, c'est Rice qui a pleuré. Nakosala yango me naobanga bana ngaba nini ngaba wapi po yango ezalaka makita yanga. Soki ebetika kini eningani lisolo ebetami o tala eloko akuta sogangela utasa eutaki place songolo pakala nalingi susu te. E bocomprendre, bomonaka no mambo emataka du jour au lendemain. Donc vous ne serez jamais déçus. On est là en train de travailler, donc vous allez nous apaiser. Vous allez m'apaiser. Donc qui met à la to travail, n'est peut-être pas saluer bato na ngai mpo nga nalinga na maoyemba moi nga nalinga na oyemba. Nga ntango osalaka bato esalaka mwa bien, talaka tozalaka na bango. Na oyemba, na oyemba banzembo eza moto oyemba osala basymbiose, bastyle moko ya mystique, osentir vake no mokongo mo boye mabeti style mutuashi. Oh. Eh, omona niveau mutuashi asangisi yango sikoyo na odemba neti eloko mwasi ma mikolo kisalaki ndeki yango emoteka bole famille, banoko balia, bayaya balia, baleki balia, nga moko mokolo ba nga moko moko na biso eyaki ndoki naotoyemba mpe eloko mona nzembo na ngai Didier Shombo petit Jesse na tokotya vocal moko na esika na biso kino Matadi aleli. Et puis nalobi yango mpe Ris aleli bebe, ntango Ris alelaka yango ekoki tala niveau. Eh, bebe, ntango olelisaka ngai yango basoso balelaka. Vraiment. Toyebi te, timba kaka. Donc mokili comprendre tolela. Bambote ebele na kopesaka na baya ngai esika nga naza, esika nga navandaka, chez la patronne, la patronne, donc la patronne sere na ngai ya pembe, chez Richa Majengu, donc mwasi ya pembe Aïcha Mazengo, donc Aïcha Mazengo, mwasi ya pembe, bambote ebele et bato tout monde entier bien. Donc nayebi te na yo mo la cadette yebi kaka nga so namoni boye esalaka bien po visibilité nde ezalaka nde bapoto. Donc naleli bayebi à travers yo bazwa déjà bainformation ya jet set ya makambo tout. Donc kitoko Kiroma nanga Patrick Mwanga, et sans oublier mon vieux propre ya Hussein babi yo yebi kaka makambo yango epela kaka, donc epela kaka boza telema ebele. Nakota siko na poto po musicien esenga fo oza na bato, force ya musicien esengaka bato. Donc musicien so oza na bato te, donc oza eloko te, parce que biso so toza bato ya bato. Moi Gine Molengi mpena esengaka mwa le vainqueur Gine Molongi wana ndoye Ginette Gine Molongi. Donc esengaka toujours bozala mpo soutenir Ginette moko na bosani tv nanga moko ave nanga te, pardon, ve yo umela eme mabeka. Donc ve umela mpo mosala oyo sa bino Ginette moko. Yana ozali bamusicien esengaka azala na bato okola nga nde naza bomonaki no nakenda poto te, mais so na tanga bakoma bato na baville na baadresse nayebi po bazalaka bato na ngai. Soki bato mosusu babwaka bango te, ozokoka masanga na kati ya London. Junior Kosa de London, mon ami de tous les temps, papa na Jedi ya motema, Jenny Dede Matende, Dede Matende, mami, mama na Ezekiel, Dede Matende, mama na Ezekiel, na Nisi, Nisi Matende, leki ya bato ya papi Matende, bambote ebele, famille tuti. Et sans oublier, bana États-Unis, mpo nga nakendaka pays na pays. Oyo siko na États-Unis, namoni fils Mavungu Yula Mara Niage Konda, mon ami de tout le temps, ya Michel Makongo si okoti bacomprendre. Et le vieux Jean-Louis, vieux Jean-Louis, napesi bambote ebele, napesi bambote ebele na kati ya Boston. Omona biso ezalaka boye ya Jean-Louis, ya Jean-Luc, napesi bambote ebele naye na Australie. Naomona Jeffrey Mantoni, le jeune millionnaire au sentiment mwana 20 quelque d'âge, mais aosala makambo na kati ya kina. Soki oyeba patron ebele baosala makambo wana te, mais biso bana miki osanti ba jeune, mais tosala makambo mpo na avenir na biso. Les jeunes millionnaires Jeffrey Mantoni, moleki ya bato Dodi Mantoni, motema dali ya mosako, bambote ebele. So nake na Japon, natika so nake na Japon, namoni noko Japon, namoni noko Japon Yves Kombo, Yves Kembo, bambote ebele na ye susu na kati ya Suisse, Switzerland, pone bwanga gaz na gaz avec Fox, mon vieux de tous les temps. So omoni risa totelema. Donc bavie na balingaka te nazala mbindo. Ovanda boye une semaine valise, ovanda boye une semaine valise, est-ce que bokobomanga pamba ezalanga te? Ese Matadi, merci leki bakoboma yo. Era Ramsès, napesi bambote ebele. Glody Di Carson, mon ami de tous les temps, na kati ya Panama, bambote ebele, vous êtes tellement nombreux. Les Anglais ont toujours l'habitude de dire que non, so that we get there on time. Donc nous arrivons vraiment à l'heure, nous sommes vraiment à l'heure et le temps, c'est le temps. Rise Matadi babi, Rise Matadi aza mwana Bakongo. Rise Matadi bapangi yange ya Bakongo, mwa mwa nkikongo wana esalaka etalaka na le oyo sikoyo so nini linga Bakongo to bakikongo letana bana tu ya kikanda ya Nzodi kanda ya Vivi Palace. Donc esika navandaki, donc bana tu ya Matadi, munuku tu bato bengango munuku tu esalaka mwa bien. Bambote ebele nge tu baka dia moske no bana Matadi, bana tu ya Matadi, ya Mbanza Matadi, ah ya Papson Chic Mbelani, mon grand frère propre, hein, ya Tati, ya Tati, ya Pati, ya Pati, ya Pati Makasi, mon vieux. Donc bambote ebele bango ba grand frère na ngai ya Pati Makasi na kata France, bambote ebele bana Matadi, mwana beno ya ndia Ris Matane. Tonasalaki salo faso ebeke etindela mosala ambassadeur ya bana Bakongo, tonasalaki salo. Donc bambote ebele papa Guy Macover. Bino vanda toujours na force. Muke na ntoala do bino tindika, bino pousser ngwa mukwenda toujours na ntoala sama na fierté ya ikanda beto donc on est ensemble Matadi ne tombera jamais muke toujours na ntima. Ok. Si si. Matadi ne tombera jamais. Riz Matadi en tout cas. Na ling oh Riz tara no on panzaka wana na otikelo micro. Donc na na désannoncer kaka émission na bima comme ça na otikelo micro oyembela. Par c'est ça osunganga vraiment na telema na ko désannoncer émission na Riz Matadi esalaka moi bien. Merci vraiment na bato nyonso oyo basepelaki na émission balandaka la voix du peuple site moko ya bien masolo ya bien titre ya bien donc 27 Ulysse vive nanga wumela wumela mpena donc nabakiseli oyo bamikolo ya ebele wumela mpo yo nde obonga nango. Merci vraiment na Parousse Esayo oyo azalaki vraiment nsima caméra. Parousse Esayo, donc Nzambe vraiment asunga yo te, Parousse Esayo. Et puis hein, fête ezocompte toujours ya bamama, bamama nyonso. Mama nanga Thérèse, mama wumela, nalingaka mingi ya trop vraiment mama, nalingaka yo. Pourquoi pas ma fille chérie que j'aime beaucoup, Raneli Nzuzi. Et pourquoi pas nabosani mama Goreti Seke, mwasi ya pembe hein, moko asimbi dwe na kati ya Kinshasa. Mama, soki motuka ekomi te mpo na yo nde mama. Merci mama Rise Matadien. Tokomi na suka pene na suka, na kotikela micro mpo palola. Mais ntongo pola na kati ya tialanga Alain Zola. Ya Alain Zola. Ya Alain Zola, nzembo na ntongo otya ya Alain Zola esala mwa bien. Mbote ebele ya Alain Zola, Die Zola, Alain Zola. Donc ntango naoloba Alain Zola, namona mbala moko Die Zola, mon ami de tous les temps. Bambote ebele. Oyebi kaka Ris Matadi, misemo bolonga yo ngai nalinga na opanza te, nalinga ma opanza te ke Edi Makitonche, mon ami de tous les temps, en direct de Paris. Go Edi Makitonche, rien à dire, on est là toujours en train de travailler. Oyebi kaka baconseil opesa ngai, hein? Ya Gabin Tokodi, mon vieux propre na kati ya Bundes, ya Gabin Yannick Kayenga. Yo aprivanga na bapense pour mes raisons kaka nakoyoka yo ya kosalila enfant quand il a pensé la mousse mosa sentiment sopani supape après avis et facilité bepreve intimidation na bolingo oh. Fataki mala nettoyer pompe d'éjection akodémarrer popi kozosala te olase climatisation automatique na motema jojo mapipa yisha ye yo meste nanga ovio.